Mwasi ya mayele pona bolingo ya Kongo akokipe kokufa na ye pambate ya lula mboka na elo kwa likamususu. Fanny Bomandeke, coordonnatrice nationale ya Asbel Generation Fachibwe bak asalisaki installation ya comité définitif ya Moamba avec impact pe idéologie e indaki mabe Benjamin Panzu, leader ya Kalunga asalakiwa. Dimanche 29 décembre 2019, ezalaki ya ko yinda mabe awa na carrefour familial na commune ya Lemba epai eyambaki bandeko ya génération Fachi ebongo arrivé ya Yemoko, coordonnatrice nationale mwasi ya Maël atonda na bolingo ya RDC madame Fanny Bomandeke oyo azali assistante personnelle ya chef de l'État ye ayambama kiki toko na esengo nyonso seremoni ebanda nyonso ebandaki na hymne national losambo sima nde toyei komona Naomi Padibukwabu asalaki mo ya bienvenue sima monsieur Flori Bwatuka oyo azali coordonnateur provincial ya Kinshasa asalaki briefing ya Asbel Generation Fachi esengeli koyeba ke awa a expliqué li kanisi ya Asbel Generation Fachi pe lisusu asalaki présentation ya ba délégation nyonso oyo ewuti na ba province ebele ya RDC. Installation esila ba membre ya bureau définitif ya coordination ya Moamba ba vanisi bango kitoko esengeli lisusu boye ba pe bokanga ke monsieur Elvis Tunda Wechi yende akokumbela coordination ya Asbel Generation Fachi Moamba. Coordonnatrice nationale azwaki maloba alobi ba créer Asbel oyo pona ko soutenir ba action ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nyonso elekalaki kitoko cocktail ya mobange na salle polyvalente partout bakote ya sous-région epai wapi musique ebetamaki kolia komela na suka ya nyonso ye moko Fanny Mobandeke alobaki boyi. Lelo ezalaki installation officielle et implantation ya Génération Fachi Fédération de Moamba. Nous sommes d'abord ici à Kinshasa, siège social na biso eza na 163 avenue Kigoma sur Winery, mais aussi dans la province Nyosotu, Génération Fachi, espoir du peuple breton, Fachi Big Rouge. Moi si de bongo esengeli koyeba ke basi ya boende Congo aza na besoin na bango maman Fanny Bomandeke ke mama koba kaka boye bolingo ya Congo utokala ozalaka na yango awo ozali susu pembeni ya mokonzi ya mboka ya malongo na ba RDC oyo ekozala kaka po ba conseil ya kafu kafu Génération Fachi machi achi ntunga wow.